bénédiction autour du trône, le pasteur Serge Ngandou. Il est responsable, comme je viens de le dire tout à l'heure, de l'église Sinaï. Avec lui, comme d'habitude, nous allons parler les choses de Dieu, nous allons parler de ces thèmes qu'il va exploiter tout au long de cette année 2022. Comme vous le savez, l'année 2022 avait déjà commencé. Nous sommes pendant le mois avril. Aujourd'hui, nous sommes le 3 avril. Je pense que l'église Sinaï a un thème auquel nous allons essayer de décortiquer tout au long de cette émission. Qu'est-ce que le visionnaire, qu'est-ce que les leaders en la personne du pasteur Serge Ngandou comptent faire justement pour accompagner les fidèles tout au long de cette année 2022 afin d'exploiter, afin d'être bénéficié de ce thème qui est bénédiction du Père. Je pense que le pasteur Serge Ngandou est déjà sur ce plateau à qui je dis bonjour et bienvenue dans cette émission, pasteur. Ok, merci beaucoup, pasteur Sobol Maman Makasi, pour na batoyo bazo la biso va comprendre. Sinon, tout ce béni pour y avoir une émission de biso autour du trône, pour y avoir toujours bassin en Zambie. Sinon, boni santé à l'église Sinaï. Bon santé à l'église Sinaï, les gens malades. Makambo se tambola bien, l'église se tambola bien. Il y a Makasi Ezate parce que Zambie a za liboso ya Makambo. Ok, merci beaucoup, pasteur. Alors, l'année 2022, les Tochukoloba, chaque église, les Alranatem Nango, la église Sinaï, ezali bénédiction du Père. Pourquoi Bonika la bénédiction du Père comme thème pour accompagner Banazam l'année 2022? Je connais bénédiction du Père parce que papa Zaka papa. Papa, il y a beaucoup de papa a nyoka makana mwana. Andane na libumu azo nyoka mana mwana. Papa nde asalaka ke mwana na ye azwa mayeje, mwana na ye atambola, mwana na ye akende liboso. C'est pourquoi il faut mwana apambola papa na ye. Il faut mwana apambola papa na ye. Si ko papa olobeli bénédiction du Père, et là on dit nous comptons ça la pour bana nzambe précisément église Sinaï. Bazala vraiment va bénéficiaire il y a thème oyo tu bénédiction du Père. Problème dans Zanango est que l'église comprendre. Bâtiment sur la zone en abisso va comprendre. Ce qui est l'autre zone sur la bénédiction du Père. Et ça n'a moins de monsieur soit botani mais aïe baka kosunga papa na même enfant biologique. Premièrement, nzambe na yo ya liboso aza papa na mama na yo. Mais ezana mutu mususu azoloba ngana sambelaka nayebi kaka pasteur nayebi kosunga papa na mama na ngai te nanu mwana wana nanu ayebi nzambe te soki oyebi kosunga papa na yo oyebi kosunga mama na yo ekozala malamu parce que bango nde banzambe na yo ya liboso de kozosunga père spirituel na yo la bénédiction du Père. Dans ce que comprendre bénédiction du Père oyo et c'est un peu moins vaste, c'est-à-dire moi la nzamba za la béni à partir à bota na ye tata wa boti na musini papa wa boti pe na molimu le pasteur na ye papa na ye ya molimu fa sunga ye. OK, alors pasteur lolenge nini ozo sunga bana na nzambe précisément église Sinaï pona bazwa lipamboli ko te pa ya baboti na bango bazwa pe lipamboli ko te pa ya ko nzambe nazo sunga bana ya nzambe ko lelo soki muto zo luka lipamboli ayebeke lipamboli ya liboso ezalaka na loboko na ye mpe mutu abebisaka lipamboli na ye kaka na loboko na ye moko lere yo oyebi nanu source na yo te esika obimeli te ozokende ka liboso jamais nsima na yo eza na bato mpe balelaka papa na mama baza oyo babotaki yo na nzoto baza il faut bapambolama bamela mai oyo ezouta na loboko na ye papa spirituel na yo faut apambolama parce que lere nazozonga mokie na bible joseph azoloba na bandeko na ye amoni bandeko na ye baye kozwa nini baye kozwa baprovision mpo bakende koleisa papa na bango mais lere joseph azopesa biloko epai ya bandeko na ye mpona koloba na bandeko na ye boloba na papa joseph aza na bomoi akufi te
Joseph azotala nanu eloko nini nakosala natindela nanu papa na ngai biloko oyo akolia papa azala na esengo epopesa ye sango wana nakufi te naza na bomo bana bakei bapesi papa na bango biloko balobi mwana na yo azali akufi te aza na bomo papa atali biloko alobi abo nakokende sikoyo nakutaka libamboli o mwana azopesa papa esalaka esengo ata papa aza na biloko nyonso ya mokili mais soki mwana lelo aye asali geste epai ya papa signe ya liboso ezolakisa signe ya reconnaissance ke nazalaka na mwana ono ozolobela nano na kati na mosuni nano papa mama naza na mwana lere mwana azopesa eloko epai ya papa papa azozwa signe ya reconnaissance ke naboti po eza na mwana mosusu akendaka akomi ekare ayebaka te ke papa aza ayebaka te ke mama aza ayebaka te ke nakoki kosunga libota na nga jamais mais mwana oyo azosunga ezolakisa na motu nyonso ke no naboti meme na molimo soki omoni mwana telemi alobi papa nasali likambo oyo ozozwa deja signe yake naboti mwana na ngai ya molimo mwana oyo esika nyonso akokende akobosana ngai te parce que tobotaka nazobota baservante baserviteur baprofetese baprofete esika nyonso bazokende bakozala na signe ya reconnaissance ya papa na bango lelo soki mwana avandi alobi papa na nga nayebi te oyo soki likambo nini alo papa natingi eloko boye esalaka esengo yake naboti bana na kati ya molimo. C'est pourquoi message clé on a zopesa na moto nyonso eza yake ya liboso kanisa papa na mama na yo de kanisa papa na yo ya molimo sunga ye. Mais siko pasteur à ce qui concerne kokanisa papa ba parents o bakoti biso na nzoto to comment on a lelo bana bakoma pe na kolo ba pe mo ko baluka mo conflit comment ko dans la famille sous prétexte tata boti ya koza landoki mama boti ya koza landoki mutu aboko lui ya koza landoki yango lelo to comment on a conflit ni comment ko bana na nzambe ba éviter na bango ba famille ba éviter na bango bato ba boti bango po baza bato yo bazo déstabiliser ba vie na bango spirituellement. Oui, vraiment. Conseil na zoloba na mutu nyonso azolanda nga lelo papa wana ya ndoki wana yende mutu aboti kaka mama wana oyo akufa lisu yende mutu amema yo 9 mois epi aboti yo aliaki yo te lelo okoli obali mwasi ovandi obimisi baparent bakomi bandoki te baparent ata baza bandoki ata baza banganga ata baza banani bango nde babotaka yo lokola baboti yo mwana akokita devant baparent na ye ata baza na liso ya kokufa il faut bakita ezalaki mama moko mama wana atiki mwana na ndako akei koluka mai lere azongi akuti ndako ezosika mama aseporte kara ya kokufa akoti na kati ya ndako na moto mama aziki arapidite mwana na mbeto aziki ye bilamba abimi na ye elongi nyonso eziki mama akei kose retrouve malamu na hôpital ale basoigne ye siko elongi ebebi nyonso mwana bandi kokola lere mwana akoli abandi musala aorganize fete na ye alobi na mama baninga nanga basalaka na bangi bato minene bakomona yo te mama batie ye nsima ya ndako mpo bato bamona ye te baservir ye mais lere baoservir mama nsima ya ndako mama azolia mama abandi kokanisa mpo na nini azikaki parce que moyen azwa fond de temps apakola lisusu na elongi ezalaki te ase sakrifie mpo na mwana na ye bote na ye nyonso azongisi yango mpo na mwana me tala lifuti mwana azofuta mama na ye abandi kokanisa aolia biloko wana me azolela mwana na nga ere oyo olingaki okufa me na se porte nakufa mpo na yo me tala lifuti ozofuta nga
mama ata zanzoba ata komi na liboma il faut yamba ya za mama na yo mutu achangeaka mama te mutu atikala kochange papa te même papa spirituel okoki kochange te oyo azalaki papa na nga spirituel te ye nde papa na yo spirituel mutu nyonso faut arespecte papa na ye arespecte mama na ye. Mais apôtre, mais sikoyo soki lelo mambango yobi ya bénédiction du père du côté ya musuni, la bénédiction du père du côté spirituel et dans molimo, mais tout le monde a peu même côté spirituel bino pe bankadra dozo be bana pe na ba subalterne na bino to be ba collaborateur na bino basali dozo be bana ozo étouffer pe quelque part moi ba grâce moi ba don spirituel ya bani na bino ozo mona lelo mon dimitant watali abi anga pasteur azo étouffer na ngapena ki na salle église na ngai. Est-ce que on les autres à la carte à côté quand il y a bandimini bah ça m'a fait ou quelque part fait père ou soit maman père azo ça la paix moi la naie maté même spirituellement papa ata sali moi na mabe moi na azomi ketisaka devant papa na ye. Ah oui. C'est-à-dire papa tikala ko sali la moi na naie mabe ata moko ezalaka te okoki koloba ke no papa wana aza mabe asali nazokende nasala église nasala boye non na bible papa azalaka papa asalelaka mwana mabe te yo mwana nde okokita soit soki ozokende kosala lelo église okosala na yo mabe eza te mais bongisa na papa wana parce que papa na yo aza na liloba ya koloba ya malamu mpo na yo mpe aza na liloba ya mabe oyo akoki koloba mpo na yo. Na tikala komona te moto azokende na koswana na division na akei pe non omoni mwana soki abungi wi azokende parce que mwana oyo abungaki na ligue akendaka asalaka pe succès ebele mais pour finir biloko nyonso esili mwana alobi na kozonga na ndako ya papa na nga parce que na ndako ya papa na nga bamercenaire baza bana ya ndako te baza lelo awa nakomi kodia biloko ya bangulu jamais nazokende epai ya papa na nga c'est-à-dire soki obimi na ndenge ya mabe okosala succès normal mais tôt ou tard okozonga na makolo ya papa wana soki obimi na ndenge ya mabe mais soki obimi na ndenge ya malamu papa atie yo lupembe okei okokende na yo yo okozala lipamboli mpo na papa na yo esika nyonso okozala papa soki alobi ata i yo lobi déjà oui papa naza c'est-à-dire mwana koya pasi ya papa ekozala pasi ya mwana mais soki okende ndenge ya mabe kebaki okozonga parce que division ya bongo ezalaka malamu te papa akabonaka na mwana te lero tosala mosala ya nzambe bana bazobima na osala royaume c'est-à-dire bana wana nde bakokundanga mais eza te ke ngai nakunda bana amen eza bongo te c'est-à-dire bana bapambolama bakende liboso lelo lobi bana na nga bakotelema bazocouvrir papa na bango balobi kaka oyo nde asali lelo po tokoma oyo tokomi lelo parce que esika tozokotisa bana tobimisi bana na kati ya libota kokotisa bango na libota ya nzambe bayebake boye ezalaka mabe ce n'est que normal lero bazozwa nzela wana bana bazopambolama bana bazokende liboso bana wana bakozala stérilité bana wana bazobota bana mosusu bana bazobota bana mosusu mokolo mosusu bakotelema bakokunda ngai nakozala lese parce que moto atika abimisaka misisa na mokili azalaka te moto nyonso alekaka mais banani bakotelema mokolo ngai nakolala bana wana nakoti. Alors pasteur lolenge nini bandimi bakozwa bénédiction kouta epai ya tata na ye wana sur le plan spirituel là. Amen. Iloba nyonso ebimaka na monoko ya papa mpona mwana ezalaka lipambo. Lere papa azobimisa bopambolama bana bazopambolama. Papa po abimisa lipamboli apesa mwana ya liboso ati ye akende koluka eloko ya kolia na nzamba. Ok, c'était prévu abenga mwana na nga na koli na pamboli yo kendo lukela nga nano eloko ya kolia ezao akoti nzamba. Mais mama ayokaki alobi te
l'air nazalaki na zemi na yokaki bayebisaki nga likambo mais likambo nga na yokaki d'autres fois mobali na nga ayebi te mais mobali a comprendre que mwana ya liboso il faut na pambola ye ayebisi mwana yaka na yebi solo ya biloko papa na yo alingaka akoti na kati ya bergerie azwi mwana ya mpate basali babongisi po papa alia apambola papa azwi nanu eloko oyo ewuti na loboko ya mwana lere papa alie ayoki solo malamu abimisi lipamboli lere azotombola loboko asimbi loboko ya mwana azosimba alobi te nzoto quelque soit balatisi poile mais nazoyoka voix neti ya Jacob mais nzoto neti ya Esau mais nazopambola abandi kopambola mwana apamboli lere papa azozwa eloko ezouta na loboko ya mwana lipamboli ya papa ezalaki kozwa batrésor kopesa mwana te parce que Abraham atikaki biloko Isaac aheritaki biloko ya papa na ye abakisaki mpe ya ye mais lipamboli bazowela place wana eza biloko tomona na miso te bawelaki kaka liloba nzambe apambola yo lere bapamboli mwana bongo mwana ayambi yango amen akei na mama na ye mama na ye amoni ke nono mwana omoni lipamboli monene ozwi ndeko na yo ekozala problème mama andimaki kotimisa mwana kende pa ya banoko na ye mais lere mwana azokima atikaki nini barichesse nyonso ya papa na ye akimi vide maboko pamba mais na espoir na promesse ya ke pambolama okozala boye mwana ndimi amen akimi na bénédiction wana lere ndeko aye papa alobi mais mwana tuni papa lipamboli nyonso esili okozala ta na lipamboli moko te mpo na nga alobi te yo okovivre ka mpo na ndeko na yo po papa asala lipamboli lisusu ya koloba kopesa ye yo okovivre mpo na ndeko na yo esili mais lere azolaka ye bongo biloko nyonso eza na ndako barichesse nyonso etikali mais mwana oyo akimi aza na nini akimi na promesse lere moto azopambola mwana azopambola papa alobi nzambe na nga pambola yo c'est-à-dire nzambe apamboli yo kende liboso okokende liboso esika nyonso okotelema bato bamona yo elamba ya mwindo esala nini ekweya mpe ezokweya c'est-à-dire papa abimisaka liloba ya malamu mpona bana na ye papa azomodire te amen amodire te papa azomodire te azopambola kaka liloba mopepe ezobima bana bazopambola makambo ya bana ezokende liboso parce que bible elobi nani apesaka ngai ya yango nazanga kozongisela ye parce que mwana asali nini alambeli papa apesi papa motema ya papa ezalaki na esengo papa abimisi maloba ya bénédiction mpona mwana pambola mais pasteur koyoka okoloba eza lokola neti loi ya semence na loi ya récolte mpona kaka mwana abénéficie azwa bénédiction bouti epai ya tata il faut kaka mwana nécessairement apesa ebon soki boso eza te eloko akopesa eza te mwana kozala béni te donner et il vous sera donné loi ya kozwa eza kopesa mpe ekopesamela yo soki opesi nzambe azopesa yo eza kolobaki te moto azangi kopesa ya liboso oyo moto apesaka tomikabaka nano mobimba epai ya nzambe comme offrande de bonne odeur donc opesa liboso ozoyoba nterme ya motu ye moko amipesa ya liboso motu ye moko amipesi epai ya nzambe lokola offrande de offrande mpe eyaka lere moto azomipesa aza déjà offrande abraham azalaki déjà offrande amikabaki déjà epai ya nzambe lere loi ya kopesa ye epai na ye basengi ye mwana il faut apesa mwana atali ke soki nalobi na mwasi ke mwana oyo lelo il faut tokata ye moto akende ekozala problème azwi mwana mwasi na koni na mbeli bakei lere azokende mpona kofrire akomi nzambe déjà amonaki parce que soki moto aza déjà mbeka
akopesa na ye sans problème sans que basalisa ye parce que bible elobi pesa na motema na yo moko sans que basalisa yo sans que baloba mingi mpona kopesa na yo disons ozopesa librement et puis moto apesi abraham akei mpona kopesa nde nzambe alobi te namoni déjà kondima na yo disons mpona koofrir nzambe il faut ya liboso moto azala sacrifice mais soki mutu nano ase sacrifié oke mutu kozala sacrifice ya mutu eza likambo monene c'est-à-dire mutu aboyi masumu mutu aboyi nyonso mpona nzambe mutu amikabi mbeka mpona nzambe c'est-à-dire aza na mokili me asalaka makambo ya mokili mais pasteur il faut omela na place oyo ndenge mpena tuno mutuna concernant bénédiction mutu azwa bénédiction kouta epai ya nkolo nakozaki question par rapport ya loi ya semence na loi ya récolte mais tozomona eza na bato mosusu amesani kokabela nzambe babien matériel akabelaka nzambe mais atambolaka na kobanga nzambe te mais aozala béni mais eza na bato mosusu kaka nde uti koloba atambolaka na kobanga nzambe ase sacrifiera mpona nkolo mais aza na bosu te siko différence wana motu wana azopesa matériellement te akozala béni to akozala béni te po éclaircir moi bato baolanda biso enseignement loi ya kopesa ezalaka déjà lipamboli toza na makambo mibale lere moto azopesa nzambe azopambola tomonaka omoni bato bapesaka bamangwele o joueur tel alobi ke Congo mobimba ye nde apesi mangwele mais moto wana abimisa autant de millions ou bien de milliards mais motu moko yebaki apambola maka ata aza nganga ata aza moto ya kisi azopambola manase yango eza loi ya kozwa eza kopesa mais porte du ciel eza repentance yango wana pasteur tozomona na église tellement bato bayebi na bango makambo ozoloba oyo pauvreté ezala makasi mpo namona bachrétien bafidèle bazala vraiment na culture opesa te mozomona moto abondelaka te aza na ye payen atambolaka kutu na vie ya sanctification te mais ayebi loi oyo ya koseme na korécolte du fait kazopesa azozala ne béni eza bongo dès que mutu na se ya mwese awa apesaka dîme apesaka offrande arespectaka misala ya nzambe nayebi mutu atonga temple arebature temple azalaki centenier ya basoda azalaki mutu malamu te abandi otambola malamu te mais bayebisi yesu omoni mutu wana alingi nation na biso parce que temple oyo ozoteya lelo ye nde mutu abongiselaki biso il faut osalela ye yesu alobi abo il faut kosalela ye parce que ye nde mutu abongiseli biso temple mais mutu wana abangaka nzambe te parce que yesu lere atali alobi non nakokende epai ya mutu wana te mais bato balobi ye nde mutu atongeli biso temple c'est-à-dire mutu mabe mais mutu wana lere jésus alobi ke oui nazoya mutu alobi te okokota epai na ngai te oza mokonzi telemaka na mosika lobaka liloba mutu na ngai ya mosala akobika yesu atali mutu alobi moto oyo aza na kondima makasi esalema ndenge ya kondima na yo moto na ye abiki c'est-à-dire lere ozopesa ozopambolama loboko epesaka nde loboko ezwaka mais porte ya lola eza mpe moto atika masumu okoki kopesa opambolami awo na mokili oselime mokolo ya komata omati na yo te parce que ozotambola mabe bakosa yo te lifelo eza lola eza lifelo eza lola eza yeba biloko nyonso même na kati ya église soki moto apesaka te moto azalaka kaka akangi loboko okokota na lola na chemise ya kotoboka oui, oui. Quelque chose ozobanga nzambe otambolaka bien obangaka nzambe mais soki ozwi eloko na yo okangi kaka boye nzambe atali yo okabaka te okangi kaka boye moyen siko nzambe asa tala nano okozwa lisangu moko oloni osopi mai obongisi ebimisi masango mibale siko tanga masango wana ekomi ebele disons lere ozolona yango nde okobuka mais yo oloni eloko te ozoluka obuka okobuka eloko te pasteur bino pe ba leader surtout ya église des réveils
babi badimba offrande ba recevoir moi tout na pesate oyo ya tiel passez-moi les termes oyo mutabanga nzambe oyo mutabanga nzambe te tal mezara na lobi eloko moko oui allez-y soki bapesi mbongo bapambo bapesi ke oyo mbongo ezadimi nga nalandeli esika dimi euti te bapesi offrande nga nalandeli te mais loi ya kopesa elobi na mutu nyonso pesa okopambolama mutu mpe azopesa azopambolama mais prise de finition ya bango na ngai ezaka ya porte ya dona d'autres fois okomona paster atikali mondimi mosusu akoti d'autres fois okomona bato mosusu batikali mutu mosusu asali nini akoti pourquoi parce que prise de finition na biso nyonso eza ke eske mokolo yesu akoya okozwa mapopu mpona kozwa mapopu ozopesa ozosala nyonso ozwi mpe vi eza mpona mokili oyo mais lola mpe bazwaka yango na sanctification na kobanga nzambe na kotambola na nzela ya nzambe wana yebeke lola na yo ekozala ya sur mpe motema malamu leko ozozala na motema malamu nde ozozwa mbongo na yo ozopesa ozokabela baorphelin ozokabela bato ebele nasali awa biloko oyo eza ya baorphelin il faut ikende na baorphelin bakende mpe kolia mpona nini bazolia eloko wana mpe bango basepela na baveve bango mpe basepela c'est ça wana nazobongisa nini naobongisa mpe lola na ngai lere yo ozopesa mbongo na yo oyebi ke mbongo eza ya ekobo eza ya makambo boye eza ya boye eza boye oyebi komibongisa na nzambe na yo te yebake mabe ekoya me nga na kodiscerne mbongo te nga nazwi mbongo oui par rapport ya évangile mais yo moko yeba kodiscerne mais lere nazwi nateyaka botambola malamu bosala boye malamu mais yo oyebi kaka kotia offrande mpo ozwa kopesa bakimu mpo ozwa parce que bajoueur mpe bapesaka bato ya bamindele atelemi me aza moto ya basiance mais azosala asali badon mpo na mboka asali mpo na baorphelin asali nzambe na ye mpe apambolaka ye mais yebaki ateyamaka mpe quelque soit ozosala mpo na bango mais vi na yo ekozala ndenge nini parce que tosauve vi na biso kosauve vie et c'est la crainte de Dieu faut kobanga nzambe mais dès que ozosonga siko na kobanga nzambe okomona te nasalaki ndumba te nasala boye te o nasimba boye te o nasimba boye te lere nazosala bongo c'est-à-dire nakotisi kobanga nzambe na kati ya makambo na ngai neti awa na Sinai toza na temps plein dimanche après vendredi tozalaka awa 17h à 20h 7h minutes et puis toza na délivrance et prophétie ezalaka mercredi na 8h à 13h wana eza na moto oyo aza na problème nde moto wana ye mais moto aza na problème ke bato nyonso baza na misala na bango vendredi 17h bato baye tosali prière jusqu'à 20h dimanche moto nyonso apemaka toza 8h jusqu'à 12h c'est terminé disons temps ezali ya motu koluka motu il faut aluka sikoyo okozwa ndenge nini il faut moto aluka nzambe tosambeli bima sikoyo mpo nzambe asala nini abimisa teka eloko ya mokie wana mpo nzambe asala nini akomisa yango dieu de multiplication akota likambo wana biloko wana se multiplier mpo ozwa offrande ozwa dîme ozwa action de grâce ya kokomisa nango nzambe. Parce que c'est comme si dans l'église de réveil, tout le monde a prophétisé dans la casse, il va dire que tu as un man qui a le que tu as un pourquoi tu as un on dirait ce qui est témoin un peu. Ngai na accepta que l'eau pour aller. Na linga kamutinyo so aluka. Toko oko kanga bati. Oko kanga bango oko pesa bango ni. Oko pesa bango ni. Biso tozosambela mpona bango lere bazobima bapambolama mpo bayapole bango nyonso ifo bapesa ngai baleisa ngai sikoyo bakozwa wana ifo baluka sikoyo lere ozokanga bango ozodétruire jamais tosambela mpona bango mpo nzambe apesa misala bakende liboso bafuluka église mpe efuluka ministère na ngai mpe etombwama partout dans le monde mais bango nde bakotombola ministère. Mais surtout bloqué bango et pour ça la malam il faut pas pambola mon ministère qui est aussi. Alors pasteur toujours par rapport à la bénédiction c'est vraiment un thème très très important oyo et dérangeant mingi na l'église na biso surtout la République démocratique du Congo
babi ba leader ba pasteur comment reconditionner bénédiction ya azobela pona obondela pona ya bika il faut kaka pesa elo moto akoki koya boye aza na ka moko pona yo intervenir obondela il faut kaka pesa elo est-ce que loi yango ya semence na ya récolte esalamaka na bamoment nyonso kaka wana awa na Sinai nabengaka abomination wana eza abomination ngai awa na Sinai prophétie eza gratuitement délivrance gratuitement nyonso ezosalema awa eza gratuitement batekaka mai te batekaka mafuta te soki bato bazosala biloko wana na kondane bango te eza ndenge bazweli nzambe na bango balimisanga me epa na nga nalingaka te natekaka nzambe te mai oyo eza ya 1000 oyo ya 500 oyo ya 10 000 te mafuta oyo te soki nzambe apesi nga recommandation ya mafuta somba mafuta na yo nasambeleli sala boye soki recommandation eye te makambo nyonso ezoleka na parole de Dieu na liloba esili soki lelo moto aye keno basambelela ye ekomi pesa boye jamais ezalaka te d'autres fois non wana eza ka mosusu moto aye maladi akopesa nini il faut nga napesa eloko nga naza nango lere yesu akuti moto azobela atunaki eloko moko est-ce que tu veux être guéri ayebisaki eke pesanga mboka pesanga boye no olingi kokambolama moto abandi koloba makambo ebele te nana moto ya komema ngai kotia nga na mai te nakosala nini bato nyonso batika nga nasala 38 ans awa yesu alobi question moko olingi obika ale telema zwa mbeto na yo kende moto atelemi azwi mbeto akei asengi eloko te lere moto azoya na temps ya faiblesse yamba ye na moma wana parce que na kati ya moto wana mbongo eza il faut yo osala effort ocultive mbongo evandi na kati na ye ekobima ndenge nini lere okolongola maladi nzambe na yo alongoli mpasi nyonso esili moto abandi kosambela ale motu mbongo ebandi kobima moto wana kokanga motema te mpona kosunga mosala ya nzambe nde moto akobanda kobimisa po ete vi na ye kende mosika na makambo ya nzambe. Ok, merci beaucoup le pasteur Serge Ngandou. Fidèle ami téléspectateur, venez de nous rejoindre en cours. Je vous signale que dans cette émission autour du trône, nous avons reçu pour vous le pasteur Serge Ngandou, avec lui Todo Lobelatem et l'église Nae Sinaï, la bénédiction du Père, Oyo Bana Nzambe va exploiter tout au long de l'année 2022 afin que base à la bénéficiaire y a du Pamboli dans tout le domaine. Alors le pasteur Serge Ngandou, la bénédiction du Père, Oyo Ba apôtre, il n'y a pas de problème. Oyo Bana Nzambe va exploiter tout au long de l'année 2022, bénédiction et à la spirituelle, Toming et à la bénédiction charnelle. Oyo Batude Balupara na l'église. Mutu nyonso azolanda ngai azoyoka eloko aliboso nga na yebisa nzambe na nga na kosalela yo na kati ya pauvreté pe bana na nga nyonso bakozala na kati ya pauvreté fo bana na nga bapambolama ngai moko nanu nazala bénédiction. C'est ça bénédiction ya liboso il faut emonanaka na miso moto apesaka eloko aza nango paster ozonyokwama okopesa nini te moto apesaka eloko aza nango il faut passer à pambolama il faut bana bapambolama parce que mafuta ebandaka na paster ezokota na motu ya apôtre ekiti na bato nyonso bapambolami. C'est ça wana eza contrat na nga na nzambe nalingi église sina epambola nalingi bana na nga nyonso bapambola mutu il faut nzambe ayokela nga akoyoka parce que eza mosala ye apesi nga nakoluka kosalela na kati ya pasi te pasi te pasi ekolelisi eza pasi parce que makambo toza nango eza makambo minene ozoteya ozoloba ozokundola babénédiction mais batali pasteur sabato etengama boye jamais ezoreflecte eloko eza na kati na yo te non na kati na nga na biloko na mutu oyo azoproduire biloko ya minene mais eza te ke natambola na sabato etangami boye sabato ezolakisa déjà malédiction ya bana ya nzambe. Non, pour bana les réseaux tambour na pasi bana bazozala maudit les réseaux tambour bien bana bazozala béni. Alors apôtre,
bénédiction du Père en année 2022, l'église mais sur le plan physique, hein, même le plan matériel, spirituel. Tout le monde a battu la bénédiction, tout le monde a la bénédiction physique, bénédiction charnelle. Mais c'est comme si l'église va à la bénie spirituellement. Hein? Même bénédiction spirituellement. Toujours le na volé le bal. Toujours le bas voler spirituel et voler charnellement. Il faut monter ça dans la bonne. Il faut monter pas pour la main. Nakati ya modimo. Il faut monter pas pour la main. Les pambo de liboso, monter zone kabaye mobile. Lokola mbeka. L'air moto mi kabiye mobimba lokola mbeka, c'est-à-dire azana vaya nzambe. C'est-à-dire moto na zo banga nzambe. Nazalaka contre na lipamboli ya moto ya banga kanzambe. Mais na sepelaka na lipamboli ya moto ya banga kanzambe parce que c'est la bénédiction de l'Éternel qui enrichit. C'est ça. Todo belango na volé. Parce que le lot comment au monde bana na nzambe soki to comme la fin de l'année marqué la plus na bien matériel on a bilan ngai ezali vraiment négatif du fait que na senga nzambe mutu na zuité ba voyage na zuité mbongo na zuité mais to bossa na m sou que non sur le plan spirituel nzambe pas pamboli a pesi pema abakisi pasteur azodo babiloko wana il faut que tala malamu faut que tala malamu que na yebisaki nzambe bilan na moni ke bilan na ngai eza négatif parce que na zwi mutu kate yo yeko sambela pona mutu jamais. Bénédiction, nous avons bien apambola kabuka. Ceux qui apprécient au télédo, à copier ça y a talent. Yo premièrement il faut à la modèle, pasteur faut à la modèle. Mais pasteur faut à la modèle et tout le monde a vu nos pasteur, c'est-à-dire le ministre de Dieu, vous a plus béni que le fidèle. Tout le monde a pasteur vraiment. Oh yo, dans le langage mon courant pasteur comme prêtre, pasteur comme boss, pasteur comme un bon belé mais ce totali santé ya bandimi bandi bazo demeurer ka pauvre et là on a un système on a Nzambe azo ajouter bango du jour au jour na kati ya bandimi wana ba riche pe ba ozo mais ko zo bi vacances ko richesse pas miso na yo et que kota la pasteur parce que il est le peuple mis à part yango okei kota la pasteur mais na bandimi moyen au monde ezate bakola kisoki omoni mundimi un milliardaire mais on dit parce que yé aza ndenge awa star ya Sinai ezangati les rôles soki bato baye ba otalanga yango ndio ko yeba ka ana mbongo soit azana mbongo te mais obosani ke na ba wana ezana bato mosusu ba na mbongo ko leka porte pour monsieur ezara visible la porte mais okotala pe okoyeba te ke oyo okoyeba soki ba yebi soki oyo okoyeba te mais apôtre wana yebi ke oyo bazana mbongo mais bato baso bakisa yeba ke lero zo bakisa nzamba so fongola nzela na yo lisusu et puis mutu bokokuta nanu ya liboso aza ya kopambola maza apôtre na bino wana aza pe ya kopambola parce que lipamboli na ye ezokitela na bana na ye o bible elobi mafuta ebandaka na mutu ya Aron ekiti na sultani mpe epanzani na kati ya bana mwana lelo aye koluka nzambe mpo nzambe akota likambo na ye abala abota akende liboso basinga ya famille ekatana makambo echange epuis apambolama lipamboli wana leko ozodéclenche ezokote epai ya mwana mwana azopambola ndenge nini na église to reconnaître que non église oyo eza la bénédiction du Père mais sur le plan spirituel le plan spirituel bénédiction du Père papa azopambola mwana na bonzambe na ye mwana azalaki païen mwana akomi mwana ya nzambe mwana azalaki païen mwana akomi fils alongwe enfant c'est-à-dire toza na différence enfant et le fils okay. Mwana azalaki mwana na lingala ezalaka ndenge moko mais na français ekiseni tozomona disons enfant abanda osala makambo lokola enfant mais lere akutani na papa akomi fils or fils asalaka makambo lokola fils c'est-à-dire maturité akoli agissement na ye eza ya mwana mokolo et puis boko comprendre que na kati ya mwana oyo akoli aosala lisusu makambo ya bana mike te nde bénédiction spirituelle au papa azopesa na bana nyonso bazolanda ye
à partir ya bénédiction spirituelle nde mwana sikoyo azokende kozwa bénédiction ya mbongo ya biloko nyonso ya mokili parce que balobi na Pierre atelemisi Yesu telema nanu tolembi. On a laissé la bénédiction visible. Hein? Oui, tozolanda yo, même Pierre atuni, tolanda yo. Tokozwa nini? Totiki basi, totiki bana, totiki biloko nyonso tozalaki nango. Tokomi kolanda yo, eloko nini tokozwa. Yesu atali Pierre alobi, awa na se ya mokili bokozala na esengo centime. Bokosepela awa na mokili. Mutu, il faut sepela awa na mokili. Nde okomona lola. Awa na mokili osepeli te. Pona kolia il faut kosa. Okokota na nona ndeni. Po yo polia il faut kosa bakabela yo na kokosa. Mais pona lolo kotikala. Mais okosepela wana mokili. C'est-à-dire nous avons tout abandonné. Muto alobi ke totiki nyonso. Disons totiki kindumba, totiki makambo ya salité, koshina, koyiba, tolandi yo. Eza eloko ya liboso papa apesi na Pierre bana na ye. C'est Jésus a pesi na bana alongoli bango na mokili alobi ke bozana mokili me bozalaka lisusu ya mokili te ma vie na bino eza lisusu ya bato bazosala na mokili te parce que na bimisi bino na mokili bozali bota moko na tie batie bino à part kaka mpona kosalela ngai. C'est pourquoi bana wana bazopambola nde eloko ya liboso nazopesa na bana il faut batika mokili lere azotika mokili nde azopambola po mwana wana soki asimbi $10,000 lelo okomona mwana si akoli akomona $10,000 neti rien mais mwana soki aza nanu mwana pese $10,000 akotika na église alobi nga namelaka masanga te nasalaka kindumba te parce que aza na mbongo ya komela masanga te mpe ya kosala piaka nde esalisi ye bongo wana azoya na église azosambela azofukama azolela mais zwaka 10,000 pesa ye. Alors, apôtre Nakoya, apôtre Nazala Kiboy. L'église est à niveau. Qui église wana ya niveau na ngai te. Vraiment. Église na ngai ekomi bo. Wana komi kindumba désordre vignon se ya mabe. L'air mbongo ekotika na $100. Okokuta ya zongi na église abandi kolela. Ah Nzambe na ye na makolo na ye. Non, Nzambe te dit ils sondent le rein et le cœur. Ayebi bana bazokota na machine ya transformation parole de Dieu kotaye bana po lere mwana kozwa mbongo a motema na ye kozala na kimia déjà ça za circoncis assure parce que ndenge toza bovani okozala na mbongo ata $500 ata $1,000 na poche mais elobelo côté ezaka neti mutu aza na tuba franc mais oza na kimia mais eza na mutu azika $100 motema ebana akomela masanga ndenge alingi ayeba sosa te etikali $10 epesi ye mayele wana soki na église abimisi na 2000 aye atie offrande akomi kosambela nzambe atali kaka boye alobi tala mais soki napesaka ye $1,000 mbela akufi na kokufa ezomela mpe nzambe azotala nano lolenge bana na ye bauke. Vraiment, merci beaucoup l'apôtre Serge Ngandu. On a bateau baolanda biso misusu pe bakoma désespéré balemba na rondima amikaba vina nkolo mais azofinga matango minipoka bozo ezate elamba rolate ezate mais vina ye amika kaka via losambo kolo bani pour la bandona baolanda biso pendant quelques minutes en regardant la caméra. Merci. Kozala désespéré te nzambo nga nazoteya aza nzambe asalaka aza nzambe amonaka losambo osalaka wana nzambe ayokaka yo kobanga eloko te nzambe oyo nga nazoteya butu na moi akokota likambo na yo nzambe oyo nga nazoteya butu na moi akopambola yo koba kaka na losambo wana. Merci beaucoup. Kobana losambo. Merci. Toko bana losambo. Nzamba okota likamna biso na ba domaine nyonso. Alors apôtre émission na biso et sebeliko yambayo et pambola mipe à travers Mosel Nzambe. Souhaite gros soit vraiment prière au bon de la bonne émission pour recommander pe batunyo surtout oyo bazola émission oyo na sena loboko. Merci na batunyo so bazolanda ngai. Awa nazana avenue de la Funa. Avenue de la Funa. Numéro 14-15 en face Miriban.
nde esika tozwani. Numéro na ngai 085 12 93 013 85 12 93 013. Awa na kati ya Sinai okoya ovandi koloba kutu likambo sana nango te parce que tokoye biso makambo nyonso yo oyelaki awa et puis okofuta ta infronté après okokota na service ya délivrance oyo ekosala te ke mai mafuta boye na boye te nzambe ye moko okosala makambo ebele nzela na yo nyonso ekofungwama nzambe na nga akopambola yo kobanga famille na yo te kobanga eloko te kobanga bandoki ya libota na yo te toza na ndoki monene oyo aleki bandoki nyonso c'est Jésus-Christ de Nazareth lere ozokanga ye vi na yo ezochange nde message clé onga na pesi bino nzambe Sinai apambola bino tozosambela sikoyo. Merci beaucoup. Nzambe alola natiki libota nyonso bazolandanga partout dans le monde natiki bango na loboko na yo ba oyo bazana bambeto ya hôpitaux guérison miracle ekitela bango ba oyo bazana bakangami na kati ya basinga ya famille singa ya pauvreté bakangolama au nom de Jésus-Christ de Nazareth kanisa musala mala musala ki nekulusu makila na yo ekitaki po ete motu nyonso akangolama natiki péché oyo na loboko na yo bapambolama bakende liboso au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Amen. Merci beaucoup, pasteur. C'est à travers cette prière que l'on dit d'abord merci d'avoir répondu dans notre invitation. Un grand merci à vous aussi, fidèles amis téléspectateurs. Merci de votre attention particularité. Sinon, je vous aime énormément. Je vous laisse entre les bonnes mains de la RTVS 1, les miroirs du monde. D'ici là, portez-vous bien et très bonne suite de programme sur vos antennes. Au revoir.